Alcas Production TV. Aleka Silembo, mama na ngaye, Aleka Silembo, Alcas TV, hein? Aleka Silembo Production. Balobi deux fois te s'abonner massivement. Alcas Production TV avec Alain Kassilembo, les grands producteurs, les grands mayas. Suivez toujours. Les chaînes ils ont matissé, ils ont multiplié, ils ont donné un international. Alain Kassilembo, South Africa. Alain Kassilembo. Alain Kassilembo, South Africa. Alcas Production, Alain Kassilembo. Alain Kassilembo, South Africa. Alain Kassilembo. Plein de larmes, mon âme enflammée. Alcas Production. Alcas Production, Alain Kassilembo. Kassilembo, j'aime ça bango, tout ça wana. Alcas Production TV. Alors abonnez-vous sur Alcas TV pour toutes vos informations. Hein? Ce bobo landa, maramounion sur la nouvelle, il y a eu d'été, pour s'abonner dans Alcas TV. Alcas TV. Balobi, restez branchés sur Alcas TV. Alain Kassilembo. Veut dire pour la news surtout, Kalamingité. Quelque chose se prépare. Balobi, Kokodio, Kotongo, Zotana, Kalamingite. Balobi, bientôt 5h30 avec votre artiste, Kabose Boulembi, national. Kimia o mabota mabino, merci mingi balandi ya Congo Star Télévision. La émission Nabino Kitoko Pain de Vie. Émission et ça Rabino bien, émission et ça la Kayo Kitoko dans le sujet. Il y a Kitoko, autre débatteur, Nabandeko, pasteur, Basali Yanzambe. Na baroni oso. Merci biso na fidélité na bino bozo na biso partout na province na Kinshasa ezabonga wa bino yaniki yango na émission kitoko. Lelo yaniki yango bande na yela bino ba sujet ya kitoko esala bino bien au moni ya toza l'église cité Bethel ya pasteur Adelbert Mwamba toza précisément na Pascal na Masina Pascal na quartier 3 na avenue Kabama soki boyo wana Kuta église cité Bethel les wana. Sujet kitoko na bino lelo ezali to lobela les liens sataniques. Les liens sataniques oyebi lelo ezali loko zo ronger mboka ba sujet ya kitoko o na yela rabino o nyonso alinga participer na émission en tout cas bo hésiter te ko benga biso na numéro eza na se wana. Na on banda déjà voya mba invité na ngai comme ça to kabola sujet à lelo. Musa Nyanzambe. Boni. Malamu de journaliste. C'est présenté sous bien à Batunio Soyo, Bazolando, Bazio, occasion à beaucoup d'endroits. Merci, Bandeko Balandi. Biso Tosali, pasteur Adelbert Mwamba, il y a l'église Cité Bethel, na adresse Oye Koutami na commune Yamasina, quartier 2, sur Kabama, comme avenue, numéro 58. Yamotuya na Oye Talibiso, ne Yangoa. Merci beaucoup, pasteur. Sujet qui est au débat, on a eu un débat. Parce qu'il y a les liens sataniques. Les liens sataniques. Il y a un est-ce que il y a un avis sur la lien satanique et zani? Attendons des journalistes pour la Motuna Nayo. Bino Bandeko Balani Nabiso. Nous allons comment Bible les amis pour le bénéfice. Na makambo yetali ba lien satanique na mokuse lien satanique ni koloba misala ya mabe satana azali kosala na bomo ya moto ya kokanga bomo ya moto ete bomo ya moto ekende liboso te ekoli kozala satana akangi sante ya moto alingi yango basinga ya molimo pe okomona moto sante ezali kokende liboso te maladi ezali kosila te nzoto mpona nini po ete maladi wana ewuti na nzoto na ye te ya moto te me maladi wana ewuti na maboko ya satana bomoi ya moto sante ya moto molimo ya moto ezali récupéré na maboko ya satana soit na nzela ya kindoki soit na nzela ya ngangakisi bato nyonso basali ya satana akoti na bomo ya moto to arécupéré bomo ya moto atangi yango basinga alors okomona ke bomo ya moto ezali kokende liboso te yango wana nde tobengi
balien satanique. Pasteur, origine nango eutaka wapi bien satanique eutaka wapi source provenance nango na boma ya mutu ndenge uti koloba eutaka wapi source ndenge tobengi yango bien satanique ezali kouta na satane. Donc satane nde azali kokanga bomoi ya mutu akangi yango basinga po ete bomoi wana ekenda liboso te ndenge ezali kolakisama biso na kati na mokanda na Nzambe. Donc source nango ezali kaka satana azali kokanga bomoi ya mutu. Source nango eza satana kanga bomoi ya mutu. Siko mutu po lelo akanga na lien satanique, est-ce que c'est nécessairement il faut kutaka na famille to na lopango azovanda to mwana classe et utaka pe na école mutu a musala et utaka pe na musala et utaka wapi meka on peut ko expliquer biso na bandeko bazola. Bon, tolimbola malamu place wana nalingi tozwa kaka ndakisa oyo ezali na bible oyo elobeli biso makambo ya lien satanique nde toya kofungama mpe kotala na oyo olobi wana ekoki kowuta na bisika nini totanga ndeko na biso atangela biso bino balandi na biso totanga elongo na bino mokanda ya Luc mokanda na Luc chapitre 13 kokotanga na verset kobanda verset 10 kino verset 16. Luc 13 10 à 16. Donc bino bozolanda pona confirmation na bino pe réaffirmation na bino botanga na Luc 13 totanga na 10 kino 16. Kino 16. Merci. OK, tozali kotanga na ndeko na biso Jérémie. OK. Jésus enseignait dans une synagogue les jours du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il l'a vue, Jésus lui adressa la parole et lui dit: Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison le jour du sabbat, dit à la foule: Il y a 6 jours pour travailler, venez donc vous faire guérir ces jours-là, et non pas les jours du sabbat. Hypocrite, lui dit le Seigneur. Est-ce que chacun de vous, le jour du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour les mener boire? Et cette femme, qui est une fille d'Abraham, et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? Merci beaucoup. Alors, ndeko journaliste, oyoki surtout verset oyo ya suka wana, Yesu nde azobeta lisolo. Bible ezotalisa biso ke Yesu akoti na synagogue azote. Nzoka mwasi moko azalaki wana, azobela maladi ebumba ye mokongo pendant 18 ans. Mwasi wana anyolisamaka te, azalaka ya kogumba. Tango Yesu akoti na tempelo amoni mwasi wana akangoli ya bikisi ye. Tango bato banganga nzambe ya bayuda bamoni yango basepeli te po ezalaki mokolo ya saba. Yesu ayebisi bango otala mwana mwasi oyo azali mpe mwana mwasi ya Abraham. Mpe Yesu alobi Satana aliaki ye. Ozomona Satana aliaki ye pendant 18 ans. Ozomona yuteli nango Satana alikangaki mwasi wana basi pendant 18 ans. Siko basinga ngo ezalaki na ndenge nini apesi ye malade. Azalaki kaka na mokongo ya kogumba. Akokaki kotelema kotambola tout droit te. Mpona nini na mokili boye bokomona ye abelaka oye boye na boye te. Yesu alobi ezalaki singa ya Satana nde akangaki ye. Ozomona alors sikoyo nde moto akomprendre ke na mokili oyo bapasi mingi makambo mosusu ya pasi to ya makasi ezwaka bato ezali kaka na bomoto boye te mingi ezalaka balie satanique. Ndakisa yango Yesu atalisi biso mwasi oyo anyokomaki na balie ya Satana. Sikoyo na motuna na yo ya koloba eske Satana wana asalaka kaka wapi Satana asalaka bisika nyonso oyo Nzambe azoprotege te. Bisika nyonso otangi wana ndeko journaliste ekozala na famille, ekozala na ndako,
ekozala na lopango, ekozala na balabala, ekozala na quartier, ekozala na mosala na école ya motuya ezali ete esengeli toyeba ke soki ozali na protection ya nzambe te place nyonso satana atui ndako na yo porte ya bomoi no eza polele satana akokota akokanga yo basinga mpe akobanda konyokola yo to na maladi to na mikakatano songolo pakala akoki kokanga yo mayele ya classe akoki kokanga mosala na yo akoki kokanga salaire na yo ebimaka te place nyonso satana akutani na yo oza na protection ya nzambe te akokanga yo basinga na ye mpe akobanda konyokola bomoi na yo. Merci beaucoup, pasteur. Comme vous le suivez, de vos Hollanda fidèles téléspectateurs, pasteur Nyonso Bolingi pour les émissions Open de vie, en tout cas émission eza porte eza pour oyamba bino nyonso. Donc bobinga na ba numéro eza wana to yebisa bino ba condition nini esengaka po to ya pe na ba église na bino to bekisa bino na plateau na chaîne toujours pour édifier par Nzambe. Mosala na Nzambe, moto nini ya koyeba kozala lié? Qui peut être lié? Moto nyonso nani akoki kokangama basinga motu nyonso oyo azali na protection ya nzambe te azali na opportunité porte ya vie na ye ezali polele satana akoki kokanga ye akoki kosala na ye oyo nyonso ya lingi solution ezali motu aluka azala na protection ya nzambe soki protection ya nzambe eza te motu nyonso sans distinction motu nyonso bakoki kaka kokanga ye na satana tant que aza na protection ya nzambe te. Pasteur, tout ça a combien de catégories et de liens sataniques? Catégorie nayebi te soki kotanga ba catégorie nini soki okei na ba détail wana okozwa mpenza solution ya malamu te wana ngai ozomona puisque balien ezali balien ozomona e mosala nango ezali kaka ya kokanga bomo ya mutu ozomona alors ezalaka na lien te oyo soki bakangi bomo ya mutu moto akangamaka te mpona kolobaka ezali na bacatégorie boni te lien ezali lien mosala nango ezali kaka kobebisa kobloke et puis koempêche motu akenda liboso. C'est ça, donc soki kaka ok, merci beaucoup pasteur. On va continuer. Est-ce que soki moto aza na kati ya lien satanique ekoki kodéranger mpe lelo akota na paradis te? Bon, ezali na biteni mibale. Soki moto azali lié na basinga ya satana ezali mpona konyokola ye sikoyo ezali na basinga oyo bakangi ye me bamoni sante na ye te bamoni biloko na ye te bamoni kaka spiritualité na ye kibomwa na nzambe na ye alors bakangi ye de telle sorte ke abongola motema na ndenge ya solo te akoyaka koyaka na masumu akoyaka koyaka na masumu ayokaka liloba na nzambe me achangeaka te ozomona akoyaka nde na lisumu alors satana akangi ye ndenge ntoma Paulo alobi na mokanda ya Romain chapitre 7 alobi oyo malamu nayebi kosala nazokoko kosala yango te me mabe oyo nalingaka kosala te nazokutamake nazosala mabe wana ntango ngai nalingi nasala malamu nayebi nazali komikuta nazosala mabe oyo ngai nazolinga te ozomona motu wana homme charnel wana aza na balien siko balien wana ekangi kaka spiritualité na ye makambo ne ya bonzambe to ya bomwana na nzambe azokoka kosala malamu te me azosala lisumu na pete na ntango ye azolinga yango te bazotindika ye na force moko boye ya satana alors nde na cadre wana motu wana ezali mpasi ya kota bokonzi ya likolo soki yesu azongi akuti ye na eta wana ya solo akomona bokonzi ya est-ce que conscience ya motu mpe ye moko akoloba lelo amonika kosala mabe mingi conscience na ye esali atiki mabe est-ce que kotika mabe wana mpe eza ko se faire délier consciemment na conscience ya motu ça peut arriver ezali mpasi po litangi oyo nalobi eza na mokanda ya ntoma Paulo na chapitre 7 Paulo alobi okomona ke ozosala mabe ndeko journaliste na bino balandi na biso eza na moto oyo moyibi nyonso ayebaka kaka moyibi eza mabe me azokoka kotika te eza mpe na moyibi mosusu conscience ekokosala kaka conscience esali atiki na ye oyiba sikoyo moto ya bongo
est-ce que celui conscience na ye sali il se fait que il peut se faire que à se délier mbala moko na ba lien satanique tant conscience na ye sali atika mabe bande ko sala eza pasi conscience eko délivrer te conscience eko sunga moto à comprendre hein que makambo nazo sala eza mabe na lingi natika à émettre peu volonté à kotika mais le kola lisumu to mabe azo sala ezali satana nde azali ko entretenir yango conscience na moko ipokango na yete il faut force ya nzambe Saint-Esprit esunga ye mutu amipese pa na nzambe asambela aya epai na Yesu nde akusunga ye pour que ayeba na kozwa délivrance wana na balie wana mais conscience na moko ezongi kati na ye ami délivrer ye moko eza pasi exception ekoki kozala mais nazoyi biso ke eza pasi po toma Paul alobi malamu oyo nayebi kosala nayebi yango nalingi kosala malamu wana nayebi yango mais nazokoka te ntango nalingi kosala malamu oyo ngai nazosepela nango nazomikuta kaka nazosala mabe sikoyo alobi nani akokangola ngai na nzoto ya lisumu aye kokumisa nzambe alobi nakumisi nzambe po ete na nzela na Yesu Kristo Yesu nde akangoli ngai nde a partir ya wana ndeko journaliste nazoyebisa na yo molandi na biso ete na yo moko ezali pasi omikangola na makanisi na yo nazopesa ndakisa soki na makanisi to conscience ya moto ekokai kokangola ye ndele bato bamelaka cigarette te kozomona po soki otali na pake ya cigarette bakoma bien ke likaya ezali kobebisa santé mpe bato bazomela likaya bazotanga yango docteur bato bamela cigarette baza liye na molimo wana ezali kokangisa bango na cigarette po bakomeli bango ke cigarette oyo ezali kobebisa nzoto siko ndeko journaliste yo ndeko molandi koma bazoyebiso ke eloko oyo eza mabe mpo na santé yo mpe oyebi ke eloko oyo ebebisaka nga santé mais ozokoka kotika te soki ezali balien te donc nde bocomprendre ke ezali balien donc conscience ezali mpasi ekangola moto akoki kokangola moto na mabe na balien ezali kaka Jésus-Christ. Pasteur, tu continuer toujours dans l'émission, dans cette réaction. Je pense que nous sommes bien pasteur. En tout cas, cette fois-ci, on a décidé de faire un numéro pasteur malgré ça moins discret. À l'ingarto que ça numéro a été. Pasteur, entre la prière, la parole de Dieu, et là on y est la lien satanique. Et là on y est la lien satanique entre l'Iloba et Nzambe. Noko mibale wana ezali kotambola elongo mpona délivrance ya moto po ete liloba na nzambe ezali nzambe ye moko alors moto oyo asengeli kosambela malamu priere na ye ezala na nguya abanda nano kondimela liloba na nzambe soki ondimeli liloba na nzambe seke ondimi nzambe kati na bomoi na yo alors soki ondimi nzambe kati na bomoi na yo ozali deja mwana nzambe alors tango kosambela nde nzambe sikoyo akokangola yo donc ezali biloko wana ezotambola ensemble donc prière ekoki nango mpe kolongola kokangola moto aza lié na balien satanique la parole de Dieu peut même c'est ça prière ekangolaka te nzambe nde akangola siko tango moto azosambela na sens que kosenga mpo nzambe mpo asalela yo il faut senga ye ba kosa na yo kwa ko nde nalingi précision wana biso balandi na biso toyoka ke prière tozosambela nzambe ozomona c'est que il faut ozala nanu na kondima na nzambe ondimela nanu nzambe oro nzambe toza na ye wapi na nzela na liloba na ye ozomona banda nanu kondimela liloba na nzambe ntango ondimeli liloba na nzambe oyo ekomami eza ya solo na ndimeli nzambe siko oye kosala prière osengi nzambe wana akangola yo ekokangola nzambe wana akokangola yo siko wana biloko nyonso mibale wana liloba na nzambe na prière esangani ekangoli. Merci beaucoup pasteur na réaction au moto wana nga mususu eza boye lolenge nini toyeba moto azali ye na balien satanique moto oyo azali lié d'abord azali moto oyo azali kolukimela Yesu te moto ya liboso oyo oyebaki azali lié na balien satanique
azali moto oyo azoboya kondimela nzambe lie ya monene ya liboso yango wana na bomo ya moto azoboya koyamba yesu azoboya kobongola motema donc motu wana yebaki azali lie ya mibale omoni moto azoya na eglise ozomona alobi keno ayambi yesu abongoli motema yaka na eglise me motu wana atikaka mabe te me liloba na nzambe azoyo baza makasi na mangala ozoyoka mpe azotangelo na verset biblique alobi na mokanda Matthieu tere bakomi boye Matthieu 7:7 demandez il vous sera donné cherchez vous trouvez-le mais vi na ye azosalaka masumu azosalaka makambo mabe alors okotala olobi moto oyo aza na maboko ya satana aza na balie ndenge nini akotaka eglise ayokalika liloba na nzambe mais vi na ye azokoka kotika makambo mabe te ozomona moto wana okomprendre ke aza lie elema ya misato moto bible elobi nzambe alobi nabengi bino bana na ngai bokende liboso nzambe abengi bana na ye mpo bakende liboso na makambo nyonso mpe nzambe lokumu ezongela ye mais omoni motu azosambela azobanga nzambe par exemple mais papa yayi makambo ezokende ka liboso te ozomona asala mosala ezosimba kaka te ateko ezosimba kaka te yayi libala ezali kaka désordre alors ezowuta wapi te motu ya boye fo kokota na mozindo ya priere lie satanique ezali quelque part siko nzambe akangola ye na domaine wana mosusu soki ezali épreuve ya nzambe eza na likambo mosusu ekoki kozala kaka ye ya satana te me nzambe azali koéprouve mwana na ye soki ezali épreuve moto asumuki te asali mabe te me nzambe abloke ye nzambe azoéprouve ye wana problème eza te ntango épreuve ekokoka po esila nzambe akokangola ye me mosusu azali na église azosambe me makambo nyonso bloke alors tokolandela nano bomoi wana na kati ya priere totuna nzambe tokoki komona kete eza balien satanique ezali kobundisa mwana nzambe mpe tosengi nzambe tosambeli ye nzambe akangoli pasteur il peut se faire aussi pasteur to prophète atelemaka liboso ya bato me aza mpe lie oui ekosalema puiske yesu alobi ke na mikolo ya suka eza na baoyo ye akoyebisa ke bolongwa bino basali ya mabe bokende na moyo na libulu ya moto balobi basali wana bakoloba nkolo tokangolaka bato na kombo na yo tosalaka bikambo na kombo na yo tosakolaka na kombo na yo me yesu akoyebisa bango nayebi bino te bino basali ya mabe bato wana bazalaki kote bazalaki kosako bazalaki kosala miracle bazalaki kokangola bato me bango moko misala force na molimo oyo bazalaki kosala nango makambo wana ezalaki ya nzambe te seke bazalaki liye na molimo moko boyo ya satana oyo ezalaki kosala makambo wana na kati na bango me bazalaki kotelema liboso yesu nde apesi biso réponse na question na wana ke bato wana bazali lelo mpe mokolo wana yesu akowanga na bango pasteur na bana na nzambe nyonso baolanda biso mpo nalingi réponse oyo ntango opesa ngo antuka otala kamera moto wana ngai eza boye eloko nini bana na nzambe nyonso bakoki kosala bana na nzambe nyonso baolanda biso eloko nini bakoki kosala mpo bakangola wana eza message fort lancé na bana nyonso ya nzambe oyo bazolanda biso bino bandeko na ngai balandi mpe mwana na nzambe nyonso bipai okotami epai wapi ozolanda ngai likambo ya motuya oyo ezali ya liboso mpona kokangolama ezali dabord koyamba nano yesu sincèrement na ndenge ya solo na bomoi na yo lokola nkolo mpe mobikisi na yo likambo wana ya moto oyo yango wana départ source ya délivrance nyonso ezali koyamba yesu to kondimela nkolo yesu lokola mobikisi mpe mobateli ya bomoi na yo mobimba eloko ya motuya ntango ozali koyamba yesu ondimeli ye na motema na yo mobimba okomi mwana na nzambe mpe na kozalaka mwana na nzambe litemi ya mikakatano
oyo ekozala na bomoi na yo na priere na yo na priere ya bandeko no kati na Kristo na priere ya basali na Nzambe na bomoi na yo okoyebana kokangolama na makambo mosusu mpe na makambo nyonso me ya motuya oyamba Yesu to ondimela Yesu lokola nkolo mpe mobikisi ya bomoi na yo personnellement eloko ya motuya yango wana liboso mpona délivrance nyonso. Merci beaucoup. Ndenge bouti kolanda pasteur alobi que pour kangolama il faut ndima nanu Yesu lokola mokili na yo mpe mobikisi na yo. Pasteur, avant dernière question pour te chuter comme ça bandeko mpe va se présenter va pesa bambote na bandeko balandi biso tokoyeba moto aza delie ndenge mutu ya liboso Nzambe nde azali kopesa exemple Nzambe azopesa réponse na motuna no wana bana Israël bazalaki lié bazalaki na esclavagisme na bowumbu na Égypte. Nzambe alobi na Moïse kende oyebisa Pharaon atika bana na ngai po bakende kosalela ngai kozomona donc Nzambe alobi Pharaon atika bana na ngai bakende kosalela ngai donc mutu oyo basili ya ete mutu azali délivré ezali d'abord mutu akoma na kolinga Nzambe asalela Nzambe atosa liloba ya Nzambe. Mutu aza délié aza mutu atosa liloba na Nzambe azotosa liloba na Nzambe azotambola na bobangi ya Nzambe puisque molimo ekomi kokamba ye ekomi kozala molimo na Nzambe et puis mutu wana akozala na esengo ya kosalela Nzambe bazotindika ye te mutu wana ezali basigne primordial ya makasi ou bien basigne fort ya ke mutu oyo azali délié ou bien azali délivré. Merci pasteur. Autour le bailo moko wa le que lien satanique ils ont uniquement Satan akangara mutu pour avancer te et bon bateau va avancer va prospérer na bango er nyonso ilo nyonso sali simbi bazape délié ou soit pas cause allié. Bon au monde likambo ya prospérité et ezali likambo moko très complexe ozomona awa ngai nazali kolobela likambo ya lien na délié na ko délié selon Nzambe mais prospérité ou bien kokende ndengo lobi wana oyo lobi satana lien satanique mutu akangami lien satanique ezaka uniquement pona satana akangaka mutu oyo mutu po avancer te elo nyonso osala esimba te yango na tuni sko mutuna est-ce que mutu oyo avancaka asali moi business na yeki liboso est-ce que kokozala pe lié quelque part to mutu abongo aza délié nde nalingi na expliqué yo soki esengeli balandi na biso balanda ngai malamu oza okomona bapagano okokuta mpe mopagano mosusu aza na biloko aboliki azosala makambo na ye ezokende liboso tout ça alors mais mutu wana ayebi Nzambe te azali lié spirituellement po akomi confie na biloko ne wana kenga na kendeke liboso nasambelaka pe te me na kendeke liboso makambo na ngai me na fe ya makambo nyonso mutu wana soki abongoli motema te aokende life lie ya satana yoka lie ya satana na bomo ya mutu ya boye ezali nde kote ya makambo ya molimo azokoya koyamba Yesu azokoya kondimela Nzambe pourquoi puisque azomona ke mbongo na ye ezokende liboso me ye wana ezali kote spirituel okomona ke azobanga Nzambe te me kokende liboso ya biloko esimbamaka na maboko nde elimi koloba te ke d'office ozali kondimama epai na Nzambe okokota mpe bokonzi ya likolo te puisque eza mpe na bapagano bazokende liboso bana mbongo ebele mais cela ne veut pas dire que bazali na boyokani na Nzambe bakokota na bokonzi ya likolo non oyo réponse na pesi ezali na cadre restreint ya liloba na Nzambe na baevangeleli Nzambe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. To Romeo Mwamba na sima caméra to yamba mo bandeko ba se présenter ndeko se présenter pesa mbote na batu bazolanda yo. Loba na moi makasi. Oui, merci pour la parole. Na benga mi na kombo ya Père Jérémy, serviteur na kati de l'église de na pesi mbote na ba chrétien nyonso na mokili mobimba o bolanda biso ba continuer ko salela Nzambe na misolo Nzambe wa continuer. Merci beaucoup. Maman atoleki na yo o saluer ba ndeko nyonso bazolanda biso opesi na bana na kombo. Kombo na mama na Zimba. Maman a dit moi voix, je vois moi la voix makasi. Maman a dit Zimba. Oui. Ça
mbote na bato nyonso bazolanda biso elongo tikaki nzambe alela bapambola bango bamipesaka na nzambe. Merci beaucoup. Maman, yo na au secrétaire à pasteur. Et ça va se présenter. Pesa mbote na bato nyonso balandi biso. Bandana on a combo na bayebi yo te bayeba yo. Oui. naza servante na kati na église cité de la basina Pascal. Oui. Nazopesa mbote na oyo nyonso abengami chrétien oyo azolanda biso soki akobanda kolanda yango mikolo nyonso nzambe alola pambola ye epuis akolisa komema kati na obengisi banani na église mpona dimanche prochain ntanga bakombo ya bato obengisi nabengisi yani. Oh ngakaka merci beaucoup. Toleki na sœur na biso Kutoyo se présenter Pepe sa mbote na bato nyonso balandi biso. Merci pour la parole. Comment la race avec nous naza servante na kati église cité de terre na pesi mbote na bato nyonso oyo azolanda biso na mboka mpe nzambe apambola bino nyonso. Merci beaucoup. Pasteur tozongi na yo côté des annoncés à émission oyo conseil nini okopesa na bana nzambe nyonso s'il faut leur conseiller bana nzambe nyonso libota na nzambe na bapagano na bana ya nzambe nyonso balandi biso na bapagano na bato nyonso oyo batutisami na émission oyo s'il faut leur conseiller pesa message moko en gros na bato nyonso oyo bazolanda biso. matondo ndeko journaliste bino balandi na biso mpe baye nyonso bakoki na kozwa libaku ya kolanda biso na émission oyo Pain de Vie na likambo oyo etali balien satanique bandeko eza likambo ya motuya likambo monene mpe ezali mosala monene satana asalaka na bomoi ya bato mpona konyokola bomoi na bango mpona kobloke mpe kodétruire nde nazali kosenga moto nyonso ondimela yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na yo mpe oyeba na komipesa na koyoka liloba na nzambe mpe kotambola na bomoi ya kobanga nzambe mpe ntango nyonso ozali komona bomoi na yo ezali kotambola malamu te alors sala tu oyeba na kopusana pembeni ya mosali na nzambe na eglize basambelela yo me yo moko osambela mpe oyeba na kolinga makambo na nzambe soki te satana azali kokanga bomoi ya bato botala ndakisa oyo totangi ya mama oyo na Luc 13 bomoi pendant 18 ans ifalaki bakutana na yesu après 18 ans po azwa bomoi ya seko non plutôt azwa délivrance na ye yo ntango mosusu maladi na yo ntango mosusu basinga na yo mikakatano na yo euti na balie nayebi te esali mbula boni alors nazali koinvite yo yaka epai na yesu oyo akangola azali kokangola mpe akokontinue na kokangola yaka epai na yesu akokangola na balie satanique okomona bomoi na yo ekofungama sante ekofungama misalo ezali kotambola te wana ekotambola libala ezoya te wana ekoya bana oyo bakangami bakoya e okoyeba na kokomisa yawe nzambe nalola batela bino. Merci pasteur, adresse rapidement ya église na bosani kopesa na numéro ya téléphone s'il faut opesa na bana nzambe batutisami topesi bino adresse na ebandeli nazozongela tokutami na commune ya Masina na quartier 2 balabala Kabama na numéro 58 place wana nde église ezali soki oye okokuta église cité de terre nzambe nalola abatela bino. Merci beaucoup bandeko balandi bozalaki ebele liboso ya batelevizio na bino kolanda émission na bino kitoko Pain de Vie émission esalaka bino bien en tout cas nayebi na sujet ya lelo nalobi na pasteur bobenga bokommente pasteur nyonso mosali na nzambe oyo olingi orebondir na baide ya pasteur to contredire ye ou soit toza na posa ya débat en tout cas biso porte ya émission na biso eza grandement ouvert oyo alingi akonteste pasteur oyo amoni ke sujet oyo peut-être pasteur ndenge alobeli yango il ne fallait pas oyo mpe akokumisa bobenga bapele na bino esalaka biso déjà kitoko makasi napesi mbote na Romeo Mwamba na nsima machini napesi mbote na merveille ntoto esika azolanda ngai na bosani te boss na ngai madame Sarah Molembo tomonani na émission na numéro ya sika ya émission na bino kitoko bye bye.
Alcas Production TV. Ale Kasilembo, Ale Kasilembo, mama na ngaye, Ale Kasilembo, Alcas TV, hein? Ale Kasilembo Production. Balobi deux fois te s'abonner massivement. Alcas Production TV avec Alain Kasilembo, les grands producteurs, les grands mayas. Suivez toujours. Les chaînes ils ont matissé, ils ont multiplié, ils ont donné un international. Alain Kasilembo, South Africa. Alain Kasilembo. Alain Kasilembo, South Africa. Alcas Production, Alain Kasilembo. Alain Kasilembo, South Africa. Alain Kasilembo. Plein de larmes, mon âme enflammée. Alcas Production. Alcas Production, Alain Kasilembo. Kasilembo, je sais pas moi, tout ça on a. Alcas Production TV. Alors abonnez-vous sur Alcas TV pour toutes vos informations. Hein? C'est Bobo Landa, Maramunionso, la nouvelle, il y a eu d'été, pour s'abonner dans Alcas TV. Alcas TV. Balobi, restez branchés sur Alcas TV, Alain Kasilembo. Veut dire pour la news surtout, Kalamingité. Quelque chose se prépare. Balobi, Kokodio, Kotongo, Zotana, Kalamingite. Balobi, bientôt 5h30 avec votre artiste, Kabose Boulembi, national.